Bon, nazali kosenga ete bandeko nyonso yo boza na ligne tika boza la pre ya koyeba ete soki bokoya na bible ba reference biblique zala pre otange na biso yango parce que na banza tan ya masolo tokozana ngo mingi mpenza te tokende fongola mukanda ya nzambe tanga na bible tel place tosala boye deba wana ekozala mais soki oye na ba verset biblique yo moko zala pre soit ata otangeli biso yango te mepesa biso kaka reference tokokoma yango tokende kotanga yango bien na pre. Si je n'abuse pas, c'est un sujet très sensible. Pourquoi très sensible? Parce que Kindoki to la sorcellerie, Nasuka, n'a pas une conclusion et que la dengue ni yango mte bomi Afrique, yango mte retardé Afrique, yango mte sali été ba église, n'abuse pas nyonso et comme une bassesse ya ko sakanate, sinon que ba église n'abuse nyonso et monani été, ti na kutu e existé, et ça n'angote di kolo ya ba koti na makamba Kindoki, ba nyonso ba komi ko sala makamba Kindoki, ba pasteur nyonso ba komi ko sala misala ba prophète pona ko mona kape ba Ndoki. Ata mwana mke ya komine kapabla kubenga tata mkolo Ndoki. Tata mkolo waza kubenga mwana mke Ndoki. Ndoki, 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 yangoto kolobela awa. Okomona ete na mukanda Deuteronomy chapitre 18 plus na zako fongolela. Kuna bazali komona ete batu bazala kipona koluka bokonzi. Pona koluka ba protection ndenge na ndenge. Pona bo bangi bangi ba makambu ya mokilipe. Ba sakrifa bana na baona ba moloke. Bana ba boma bango bana ba tumba bango. Wana penyo sebenga miki Ndoki. Na Bible mingi bokolo balanga ete est-ce que moni place tel chapitre tel verset tel te bazali kolobela ete Ndoki sorcellerie comment yo za koloba Kindoki ezali te oui tant que continue bokoya koyeba est-ce que Kindoki oyo to zali kolobela oyo ezali na Bible ezali peza Kindoki comparé na Kindoki oyo ya biso bana ya Congo bana ya Afrique oyo ezali koloba ete mutu akoyi kolongwa na France akomi na États-Unis ayeko loka mutu alongwe na Chikapa aye na avion ya butu akomi na Kinshasa. Mutu alongwe na tel place pasteur na biso kutu akangaki bandoki pasteur na biso kutu amonaka bandoki yango toko analize naza na besoin mingi ya ba pasteur yo zali profete okomonaka bandoki okotelemelaka bandoki okoshasaka bandoki okotelemelaka banyonso wana pardon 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 yaka na antenne awa mingi bakoloba ete depuis quand yo papa Joachim Zambwano za suko ndima na Kindoki te pase biso bafrike tokolaka na yango tobotamaka na yango totambolaka na yango na cité toliaka yango mikolo nyonso oui ça fait 7 ans nga depuis na bimi na buzoba ya kondima ete Kindoki ezalaka elingi koloba ete 7 ans moins 52 ans naza nango donc a pepe na mi depuis 45 ans nyonso na bomi na vi nanga na buzoberi ya kokanisa ete bandoki bazalaka ya kobanga banga ka batu bandoki bazali. Biloko oyo yango toko debattre c'est pour vous dire que ngai kolokola yo nazali lokola mutu akufa abazalaki na mabele ayebi makambo elekaka na mabele azana se abakufi ayebi makambo elekaka na lilita mais yo zana mutu akokufa te yo mutu kondimaka na Kindoki voilà la différence entre ngai na yo yo za mutu ya bomoi oyebi makambo ezaka na bomoi oyebi ko ba trenza la kamitu ka ezalaka ba voiture ezalaka bilamba bata mabele ko ba tambula oyebi yango ngai pe na uta kuna. Et l'ingé l'obake yondi makana Kindoki ngape na uta kuna. Omona ka bandoki na uta kuna. Osala ka bababa, babi mpanganza, to ba refe, babi to refe, to la muka, to sala boye babi, naleka kuna. O po chase ba demu, naleka kuna. O to sala, naleka kuna. Et l'ingé l'obake yo nangai, oza vivant, ngape na zala ki vivant. Me keba, nga na za ebembe siko, nevi makamelega na seba kufi. Yo za aga na plasa kondimaka bandoki tina data lelo yo, na ibuwa kelo deja pona provoke emisyo eza la tre moto, ete yo za li nanu okufa te, kanga muno kona yo pardon, parce que oye makamelega na seba kufi te, koswana nangai te. Je vous dis déjà en avance que Kindoki eza li te. Awa ande plasa oza li. Yalo, pona bo koti na emisyo nangai, tika na ebisa bino ete mukolo mususu na mwona ka mpese moko azako ya na pembe na ngayi na vandi na bia tika a continue ko ya. Episo akomi na rayon de control alo kolo na ngayi tiefu na ko tiefu la ye. Na kangaki pema na vanda ki kalme. Apre kelke minuti mpese yango na mwoni pa atele mi. Me koma mpese oye azako kompre nga na kop na ye. Na buje pete na salipe loko moko te. Na moni kaka tana zaki desa na mime plasa zali pe na kwenye nako tiefu na yete. Na tombo la kutu lokolo te na buje pe kutu mpese ye wana mash. An arrière, retour, ye wana bandiko kima. Ah! Mama na ngayo yo Kindoki te woy. Koma komunikasyo, koma mpese ni ama ya pamba ako yo komunike. Atangi esprit na ngayi ni na linasala. Na denga kaya ko Kindoki bandeko na ngayi, bola nda ngayi. Na kambwe beleza na mokili. Mon peuple peri par manque de connaissance.
biloko ebele na koyebisa bino oyo elekaka na Congo na Afrique, biloko ebele mpe yo okwayaka lelo yo simba biki na papier mpona prouve yo ete ozali nanu na besoin okota na classe ya Joachim Ezambwana oyeba ete la sorcellerie n'existe pas. Tokopanza Bible de Genèse tina Apocalypse. Okoyebisa ngai nakoyebisa mpe place nkolo yosi alobelaki même le sorcier n'entreront pas mais nakoprouve yo ete sorcellerie yango eza na lolenge olobelaka te kaku. Place nous sommes comme la comme sorcellerie. Place nous sommes comme la divination. Tout ce qui est mis en place, c'est une idolâtrie. La Bible est changée. Mingi, Bible va modifier trop. Si tu es en train de faire un peu de temps, je regrette ce que tu as en train de faire un peu de temps. C'est l'une des Bibles qui est en train de faire un peu de temps. Mais quand tu as passé la communauté, tu as en train de faire un monopole. Tu as en train de faire un monopole de la francophonie. Louis II. Mais il y a trop d'erreurs, il y a trop de manipulations, il y a des mots. Ils ont la carte qui est là. Les mots existent dans le 16e, 15e siècle. Il y a trop de carte. Les gens qui ont des mots cyber, ils ont des mots cyber, lobby, lobby, la Bible, ils ont des mots cyber, ils ont des mots cyber, na kati. Ça, ce sont des mots qui n'existent même pas. Et ils existent dans le monde. Quand on a une Bible, on a un jour, on a des mots cyber, na kati. Puis on a des mots cyber, la cyber love, keba. Tika tokota na ba definition rapidement lelo na kozwa tamingi te pasi ba ndeko mingi ba kokota ba prometa kinga ete ba kokota avant po ba okena misala. Definition ni bosa mon sorcellerie selon ndenge na coutume na biso place ezali ko régner eke mutu oyo aza capable ya kopumbwa na butu ayi afina ke pekingo amona ki pe na television na France otinda ki pe lamba na yo kuna bazwa ki lamba na yo bakenda ki na mai wana ba komi so pe mari de nuit ba botsa ka na butu. Ça ce sont des choses que na village na biso na culture na biso na ki indigène na biso na ki bassesse na biso toza ko lobaka ki ndoki lelo na zali très provocatif awe ngelo ba oh non ça kokota pardon nakosenga yo ngai nako respecter yo mais yo soko respecter na ngai te zalaka ka cirque makambo ko bimisa et toucher batu mususu te mais l'impresario Joachim Ezambwana za kana nerf solide elingo bake nyon soko ya nango nako zala wana nako yo ka yo bato bazali capable ko mona na principe par là wana souligner mon omniprésence puissance nzambe zali kaka ye moko kaka Dieu est omniprésent. Kaka nzambe mutu akoki kozala na déplacé na même moment. Biso epa na biso ndoki akoki kozala na Kinshasa, akoma epa na Lubumbashi. Okoyebisa nga yo papa pasteur place na ona Bible nkolo sa mona ki deux fois na déplacé. Okoyebisa nga place na awa na mabele oyoka ete Satan azana na déplacé. Sino ke na kokoba pona yebisa ke même Satan ne peut pas être na déplacé au même moment. Parce que ministère omniprésence ezali réservé na Dieu le Père seulement. Biso ndoki akoyiko za na Kinshasa, akenaki na Matadi, akenaki kofina mutu. Leloyo, pasteur, leloyo, evangeliste, leloyo, prophète, prophète de prophète, yaka awa kokuta na face à face na ngai Joachim Ezambwana publiquement. Oh ndoki waza capable lipaka yo za komona ngo, balesaki mono lipa nini ya kindoki. Ezaki musuni, bino bozo kansa lipe keba, ezaki musuni. Wana babe yango incarnation. Incarnation signifie au longoli et loko ezali na forme mususu au komisango nini makila ministère incarnation ezali réservé na Dieu le Père seulement même pas Jésus-Christ. Au 15 jours kolos na mabele o asala eloko. Au 15 jours Satan na mabele o asala eloko. O ya biso komitata wana nganga wana magicien wana ndoki na biso za capable ko za détige dans le metafou pa et komaki avioyé wana pa kei. Aza capable ko koma ngando. Aza capable azalaki nyoka abongoni ko mpuku bomoni mpuku lele ko jona siyo yot bomoni nya wana za kutse bakena butu sita tawo tawo to yeka bwe pa yet bomoni mama wana te baka ya mutakala tauti wapi na chikape bomona yeka ki wana ibeta kuna sibabu akela jango mtu sala jango tatao ye lelo yo yakara station nga awa utana na ngai na ko prouve yo eke ozali nani. Natango za kokuyaka na Bible ko boye pe na ko démontrer te même na Bible personne n'a fait des choses pareilles depuis l'existence de cette terre parce que ministère à création ezali réservé na Dieu le Père seulement. Yo ozali un blasphémateur. Mutoza ko kanisa ka ete moninga na yo mutoza capable ko sala mpuku. Incarnation nzamba sala ko une fois à sala ko à travers Jésus-Christ à sala ko à travers nani Adam na Eva ba première créature na mabele. Nzamba créata ka batu mi baleka ka c'est tout. Il ne peut plus créer d'autre chose. A quoi il faut créer Batumusu Souté. Biloko Nzambe a créé pour 6 jours na ye. A kanga a clôtira
science na ya créature moko lisusu te akotikalaka kosalaka eloko na mabele oyo kieba ndoki ya village na yo baza capable kosala lelo yo yelanga ye ministère wana place na boke koloko tela yango na bible nina ngobo tangaka na molimo santo nina ngobo keiko zo quelque part ba tsira nina baboko na quel est ce pasteur là sino ke ngai na ba passer na challenge bango ba tatanga nyo na molimo na tsaba bango en échec je les ai appris ke mingi koleso lobaki na mkola suka toko lobaite na teyaki na bengana ki milio be na saki boye na boye me nzambe akolo na kite ici je ne vous ai jamais connu pourquoi parce que bonaiko tamla na misala lo kuta ko kosa ka batu boya to tele na bandoki wana to ya to sala boye to ya to pupula milio be to sala boye je j'arrive na ba milio be na zaliko ya Place au Togoya Kolobela Peki, pourquoi confusion et continuing dans ma cambouna du Setali Bakindoki? Parce que tu as la difficulté à voir même qu'elle signifie magie. Ming, tu as la cancerité, tu as la magie, tu as la magie blanche. Au moins, tu as la boum, tu as la boum, au moins, tu as une école, tu as la boum, tu as la table, tu as la boum, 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 Pardon, pardon, Zala Mayele. Parce que nous sommes capables de prouver été trick et nuance à magie. Magie, c'est un cabot à trick et naïté. Au lignes de nos vidéos, la bande, dernière année, l'Amérique, c'est un jeu pour prouver les grands magiciens du monde. Il y a un confesseur été. Moutou Mokote a existé dans ma belle. Moutou Mokote a été dans ma belle. A créé tout magicien. Na numéro, na ma bombe, mi ezana sima pour nous tromper. Batu graphique. Mokili, il y a plein de graphiques. Okoye la biso pona ko lobayete bo ba prophète nanu monete oza ko lota kaka boye et puis pe likamo pe salemi bien sûr que oui mais lelo oko apprendre était une grande différence parce que pana biso songe signifie ndoto et bon révélation ndoto et bon rêve ndoto et bon cauchemar ndoto non mon peuple périt par manque de connaissances pauvreté ya ba mo pauvreté ya ba langue na biso indigène pourquoi on appelle pas ça des langues ce sont des dialectes dialectes ça toujours pauvre en acronyme Biloko oyango mutoko nako lakseyo ete suite à manque de connaissances et richesse na ba langue na biso africaine muté konti si biso pe na buzo beri ya kokonisa ka ete na lota ki boy na boy e bongo soki mwasi yango olula ka ye e bongo soki mwasi o makanso za kawana siko ye na ndaku oloti ye kwa tu kote papa passé papa passé na lota ki mobali wana na za neti ya ka ye kinga mobali na nga oh papa passé serious mpefe ya ndi nduna Mais ce sont des rêves seulement. Et ça n'a pas cauchemar. Songe, songe, t'en voyais pour l'ango. Nan, n'en voyais capable de l'autre songe. Peu importe, n'importe qui peut avoir un songe. Mais nan, n'en voyais interpréter l'ango. N'en voyais pas savoir nos versets bibliques. Na Genèse 40, si je ne me trompe pas, n'en voyais rappeler une base à verset 8. Place Joseph, n'en voyais pas savoir songe. Yanani, Yamokonzi. Interpréter l'ango. Réponse n'en voyais pas qui. Ba magicien na yo, ba nganga na yo, ba ndoki na yo, baza incapable ya ko interpréter ndoto oya cette vache maigre, cette vache grasse. Simplement passé bazo sala effort ba ngomo ko même ngai Joseph na kokina ngape ko interpréter ndoto te. Interprétation ndoto ko huta kaka e pa na nzambe. E ndoto moko pe esala 1 minute na mabele oyo ezalité. Me kende ko kuta na papa pasteur na papa prophète wana oyo ka. Na lota ki mama kuluta yaki et puis tant ayo zui valise na et puis tant toko sa na ndako et puis to sali boy et puis to moni boy et puis ndeke moko butu yeka boy et puis to sa l'église est sodomisée un pasteur un prophète alors peut son explication et de collab collection d'autres toi ça ko yo rappel d'autres et ça déjà 1 minute 2 minutes d'autres on a nécessité yé bisaka la bible na na lota d'autres ça la même demi seconde demi minute et azalité Oh Nabucodonosor alota ki boye. Oh Joseph alota ki 12 bote kui ba bote ango kwei kaka bote moko tele maki. Hey, ol nebe sa ukome le seconde kozwa 12 bote ya kutele matapu. 12 bote kwei pa moka tele même pas clip. Le son ce sont des clips seulement mais keba yakana interprétation ezwa ka koko so nani ango ako interpréter songe et senga ka technique ako sakana te et technique ango pe muntu te mais Dieu doit te révéler il seul Dieu muta pe sa interprétation ba note le kute ko mingi na lota ki mwasi na ngai si tu les femmes sont toujours les victimes na makamitali ki ndoki je regrette soki na ko yoka mwasa ko yako supporter ki ndoki awa na ko prouver ye place na ko vina e ko bebe la to e bebe la ki to ako zangira libala na ye nikola ko Si potaka biloko buzoberi o ya bundoki.